na keko pakola Félix Tshisekedi mafuta nzamba pambola ye mokonzi na mboka oyo pe alobi ya sika oyo nane salamite oyo etali vaccin na oyo etali élection en 2023 oyo alobi ke kosala te il y aura pas des élections mokili mobimba boyo kango ndenge nzamba alobi tala makambo nzamba aza kolakisa est-ce que ma prophète ma kokolo makambo pezo salema bazali sous na RDC nzamba akobuka ye abuke mkongo abuke makolo abuke maboko akovandisa ye na kiti akokoma den abando tangisa basoi Amerika akolinga te ko utiliser mutu aboye lokola président eza na chiluba nzamba alakisi ke monstre moko ezalaki komata mpona ntina kopesa maladi mokili mobimba tala mboka boye koya mboka boye aye kobimisa vision ya Amerika vision ya Amerika oyo ayebisi ngai abimisi tableau moko oyo alakisi ngai Obama na Trump batu bakokufa ebele na États-Unis parce que Amerika mobimba peuple na ye po na repentance ya eloko oyo balobi ya homosexualité nzamba pambola yo la princesse de l'Éternel oyebi na lingako à cause ya sagesse ozalaka na yango mpona kotunaka bamituna message à Joseph Kabila ematisa ngai te na bambula nzamba apesaki ye na ntango nzamba ye kolobaka esili na komi na ke kotika na 5 ematisa nga te nalanda bango bapia nga mwa kia nasomba ata lopango ata mutuka natambola makolo te siko nzamba azosepela biso tobetaka baloterie tokendaka États-Unis soki bapi amélioration kuna ekomi problème na lola semble-t-il afanda mingi na prophétie ya mwana mboka le président Félix Tshisekedi oyo yo sakolaki mingi lisusu koleka opakolaki mafuta tango kovanda prophétesse Lydiane Tayo kotala lolenge mboke kokende kotala lolenge population kosala mbuteyage kotala population bakobeta makolo okotala basoda lolenge bakolela okotala makamnengo kokena mboka est-ce que vanda katokoloba est-ce que prophétie on nzamba bisenga ite mwana ya Tshisekedi le père akobima so bapesi ete makile kotanga na mboka maloba na yo o regretaka te oyo yozoloba ke batu bazolela Tiffany Mukwa et je rappelle basani nzambe lokola yo basango bakendaki kotikela ye mukanda barapele ye kazana obligation ya koorganiser élection na kanamini dia wana 2023 ebisao que l'Éternel a dit Tshisekedi azali na ino na esei akuti mboka ya kokufa na 2023 élection ezate nzamba alobi ke na 2023 bo trouble Tshisekedi te bandeko na biso osengo oboye tango Tshisekedi akosala bokonzi deja balakisa ke bako accompagner yete mama Liliane ozalaka na soni te mais soki eye bakongole bazwa te nzamba alobi bazwa ngo te nzamba alobi 2023 Félix Tshisekedi vert. Deuxième chose, tu as retenu na suka awa mangwele oyo ya coronavirus. Na congolais bazwa. Ministère de la santé zo bongama mais nzamba lobi na monoko ya mama Liliane bazwa yango te. Azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le nazarien lipamboli oyo monanaka tempeni mama kantelobi kolabie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na nzambe oyo babenga na makomi Bandeko boye malamu na émission na bino ezali émission ya église le ministère de la croix de Jésus-Christ oyo ezali na République démocratique du Congo. Lelo na kati émission oyo tokosola makambo ebele oyo bino boyebi elengi. En tout cas pas bozali na Amérique, na Europe, na Asie, na Afrique, tolobi na bino merci beaucoup pour être bozana confiance na biso, bo poni ba chaîne ya télévision na biso, mais bo poni pe na ya chaîne ya télévision oyo eza komona na en clair
na ba chaîne à télévision ya YouTube oyo tozali na yango mona mokolo ya lelo surtout ezali sortie officielle ya chaîne ya télévision Kanguka TV oyo ya invité na biso maman prophétesse Esther Liliane Tayo, mais chaîne peso ya télévision ya YouTube les Nazaréens oyo kambami na ndeko na biso princesse de l'Éternel na kombo na ye Tiffany Mokwa nazali ngai mokote nazali na bandeko yo longo na bango tokosola na makambo itali ba prophétie accomplie ya maman Esther Liliane Tayo oyo mona pona Amérique pona Europe pona Asie pona Afrique mais koleka mingi peut-être azali mona ya Congo pona oyo itali République démocratique du Congo oyo itali makambo ya politique mais aussi makambo ya église bongo nazali ngai mokote bomoni que na katikati tozali na mwana mwasi oyo kombo na sina lobaki Tiffany Mokwa azali babengaka ye mingi princesse de l'Éternel ye azali moko ya journaliste na bino obolandaka ye mingi na chaîne ya télévision YouTube oyo tobengi les Nazaréens tozali lisusu pe na ndeko Jacques Kalonji obolandaka ye na Canal Kin na kanisi ke tongo nyonso mikolo nyonso na Canal Kin bolandaka ye na bango elongo tokosolola na mama Esther Liliane Tayo na tina ya ba prophétie accomplie na ye alors na yambo na kotika pe micro et pas ya maman Liliane pour alobela biso quelque chose mais yambo na ngaloba le soso bolimbisi maman princesse de l'Éternel bonjour Boni. On a bien ni pona mokola lelo na pona invité na biso. Mokola lelo na tombeli nanu liboso na ba mama nyonso ba kolanda biso na mois de la femme ba fête l'amour na bisika ba kolanda biso et pona invité na biso na bete liboto ba kolanda biso na osepela na mokola lelo parce que la parole de Dieu pas si mal de la part de Dieu ba prophétie nyonso apesa na bandi etaleka na plateau na yo na ba prophétie na ye aleka na plateau ya ndeko na nga mosusu mon confrère qui est Jacques Kalonji na ba prophétie aussi chez les Nazaréens aleka apesa ba prophétie lelo tokoyeba nini ekokisama nini ope ekokisama te elongo bana na nzambe to pe public nyonso bakolanda biso na Canal Kin na RTNC et puis na les Nazaréens bakososola vraiment na mozindo lotomo nzambe apesi mosali na ye ya na etali. Alors ndeko Jacques Kalonji mbote mukolo ya liboso tokutani na plateau moko poto to kabola ba prophétie ya maman Esther Liliane Tayo olobi nini ba ndeko ba otala biso la biso merci maloba merci la maman princesse merci la bandeko nyonso bazebele mokili mobimba est-ce que la République démocratique du Congo en fait azalaka lisusu est-ce qu'on peut encore faire confiance avec écran prophétique et comme bébé na mboka mutu na écran prophétique na ye est-ce que ma prophète bakoko le makampe zo salema bazali lisusu na RDC to eza ba prophète bazana proche ba politicien bazana proche ba acteur ya mone to koyeba en fait est-ce que maman Liliane azana mo le côté na sima ya mu Congo makambo aza kosala est-ce que aza maman Mboudi tout ça azana sima na loketo to bandeko na biso bazana droit ya vérité et bien que ça et je crois que toza wana pona. Merci beaucoup, Ndeko Jacques Kalonji. Chers téléspectateurs, vous êtes en train de suivre votre émission de l'église Mystère de la Croix de Jésus-Christ, dont maman, prophétesse Esther Liliane Tayo est la représentante légale. Elle est aussi visionnaire de la chaîne de télévision Kanguka TV sur YouTube. RDC. Merci beaucoup. C'est elle que vous êtes en train d'entendre là. Donc avec elle, nous allons échanger sur ces prophéties accomplies. Peut-être aussi non accomplies. Elle nous dira pourquoi certaines ont été accomplies et d'autres non accomplies. Vous le saurez aujourd'hui. Je sais que vous êtes très nombreux en Europe, en Asie, en Afrique, en Amérique, partout pour suivre cette émission. Alors, maman Esther Liliane Tayo, mbote nayo. Mbote ndeko na ngai. Boni mama.
Yesu azosunga. Lelo mokolo ya sortie officielle ya chaîne à télévision na yo Kanguka trompette de l'Éternel TV loba na biso nano Kanguka eza na monoko nini pe la kisini. Natondi yo botondi. Natondi na baiba kolanda biso tika nkolo abatela pe apambola lisusu po tokomi na mois ya obabengaka mois de la femme, mois de mars. Tolingi to clôturer année tika nkolo azwa lokumu. Kanguka na dialecte na ngai elakisi soit délivré. Eza na chiluba bikanguka wewa kutuwe ukangukani, c'est-à-dire soit délivré, pourquoi yo koki okangwa matin. C'est ça na ma dialecte. Le Seigneur m'a demandé, mais kanguka dans ta langue maternelle, ça veut dire quoi? Moi je t'ai donné quelle mission? J'ai dit la mission que toi tu m'as donnée, c'est la mission de faire la délivrance, donc repentance, purification et délivrance des hommes. Il dit, mais ça veut dire quoi dans ta langue maternelle? J'ai dit, kukangula muntu, donc kanguka, c'est ça. Voilà, prends kanguka pour délivrer, avance. Voilà, c'est ainsi que ça s'appelle Kanguka TV RDC. Alors, maman, au leka na ba chaîne à télévision belé au lobela ba prophétie au yo mona pour l'Amérique, pour l'Europe, pour l'Asie, pour l'Afrique. Lelo total la ba prophétie ya minene au yo mona. Peto yeba nini o salamaki. Alors lobela biso nanu nini o yo mona ki pour l'Amérique na mokuse. Ndeko René tika nzamba pambola yo na mois ya février il y a 2019 nzamba pesa kibiso na ino message pona mboka mobimba mokili mobimba bongo tango tozo pesa message oyo toye kokoma na mois ya novembre ya mobwango wana nzamba bito mataliboso na ye pona tina na koyeba makambo nini mabomba maki po ayebisa biso na kokota na makambo oyo tokobi na yango nzamba lakisi ke monstre moko ezaki komata pona tina kopesa maladi mokili mobimba tala mboka boye ko ya mboka boye na kati na yango kopusana nzamba ye kopesa biso na février 2020 nzamba ye kopesa biso message ya koloba ke bokota mabonde lipo na tina na mboka pe boyebisa mukonzi ya mboka ke na mboka oyo uta pesinga yango tala makambo ekoleka tala. Oh gloire au Seigneur. Tango sika toye ko telema liboso na nzambe na basali na nzambe nde nzamba ye ko bimisa vision ya Amérique. Vision ya Amérique oyo ayebisi ngai abimisi tableau moko oyo alakisi ngai Obama na Trump. Tango alakisi ngai Obama na Trump atuninga so na yebi batoyo. Abi oui oyo ancien président ya Amérique oyo actuel président ya Amérique. Abi boy. Ancien président ya Amérique na actuel président. Le actuel président je lui ai vomi. Abi osanziye. Nandenge nini abi akwevre lisusu te. Il va plus travailler pour nini. Abi po asali makambo misatu mine o ezali contre volonté na ngai. Lokola makambo nini abi misinga na lobite mais na mokili na bango ya zali na manda moko. Oyo soki eleki manda mususu ezali ko ya oya kosisa. Abi ngai nde mutu natiaki ye. Ngai nde na lobike na vomir ye, na longoli ye na kiti ya bokonzi. Na poni mwana ya Obama ngabi. Oh kolo Obama bana ne ya basi bazami bali puis bazaba na mikie bakoka kokamba mboka lokola Amérique te. Alobi ozo comprendre ngai te. Na sima ya mokongo ya Obama azana mwana ya mokolo oyo ngana zo bimisa po ete akamba mboka oyo. Ngana lobi bongo siko na sala nini? Alobi komela bango. Ozana ba relation kuna na Maison Blanche komela bango benga bango yebisa bango que Trump à cause ya makambo abomination mibale misatu nzamine nzamba boyiye asanziye. Akanzi bino nyoso bozana message wana na ba télévision ba téléphone na bino na komeli Maison Blanche à travers ndeko moko oyo azalaki awa oyo aza congolais a travaillé en relation na Maison Blanche kombo na ye ndeko basubi na komi
ndeko Wasubi azui atindeli ndeko Joseph na Maison Blanche à travers ndeko bazali ko benga Adam oyo azaki secrétaire particulier ya Trump, camarade na intime. Tango bapesi nde oyo wana tozali na ye na ba relation, nde wana apesi bake ko pesa Trump abili boma ya ba africain. Et si bango pe ba ya nolinga obebongo balobi mama, c'est comme si ozangi oyo biso to sengi to lobi to lingi to ya ko investir kuna ozana fondation mama ya président azana ONG bo sangisa to ya ko investir soki loyo nango bokoki yango te botika bo clipse te na makambo ya Amerique ko kanite na Afrique olingi okokisa Amerique na Afrique parce que awa boye mutu babengi Trump azana manda moko oyo lobi wana to bengi yango liboma. Ngabe nazongi liboso na Nzambe. Nabi Nzambe omoni makambo yo yebisinga. Est-ce que preuve komaka ezali mukanda ngo ezali? Ezanango. Ezali bandeko msusu na kanisi ndeko Jacques azanango mama la princesse de l'Éternel azanango batu presque ebele bazali na yango na kati ya ba téléphone na bango na ngai pe ezali. Bongo nga na lobi bon, lokola ba lobi bongo. Que message eza ya pamba tout ça mito ko ça bien te to tigi na biso Nzamba bi oui. Pesa bango le 4 abomination à sali. Batu bakokufa ebele na États-Unis parce que Trump a sali 4 avions. 4 avions na yezali ya ko expédier ba africain na ba mboka na bango akolo alobi ba africain bazana malade. Au contraire, c'est lui qui est malade. Talanga na vomir ye pour accueillir ko signer abomination ye akuti eloko ya homosexualité akuti yango aza komi loba chrétien. C'est quel chrétien oyo akendeke ko approuver biloko oyo ezali abominable. Alors yango wana ya mibale ya misatu akati ba africain nyonso ration na bango banor américain nyonso akati bango ration na bango basalaka misala ti samedi. Est-ce que ya akutaka yango bongo to te? Yamine asigné que batu bakufa bayike koleka me oyebisa Trump boy makila ya batu nyonso oyo baza kokufa na kosenga ye yango. Gloire au Seigneur. Mutu oyo kozonga Trump tala ye tango nga na pesi message batu ya pasteur ya Trump, pasteur David na pasteur Daniel bazali na France, moko aza na Washington, moko aza na France. Ils m'ont écrit ma soeur, tu dois prier beaucoup. Tu dois beaucoup prier pour Trump parce que c'est un enfant de Dieu, c'est un chrétien converti. Nous croyons qu'on est en train de te manipuler. Nous connaissons bien ces manipulations-là. Il ne faut pas te lasser. Prie pour lui. Si lui passe, voilà, nous serons bien. Il aime des Africains. Le Seigneur me répond encore. Il dit, réponds à ces gens-là qu'ils sont corrompus par Trump. Moi, l'Éternel, je lui ai rejeté. Akozanga makinaye. Donc il va laisser les œufs pourris. C'est comme un poulet qui est assis sur les œufs, qui n'a pas fait des enfants ou des poussins. C'est pourri comme ça. J'ai raconté encore comme ça, je les ai dit. Ils ont dit, ah, tu es corrompu. Ils sont laissés. Ici même, il y a des prophètes qui sont venus me voir pour me dire, mais ma soeur, il y a un prophète qui est sorti, toi la servante de Dieu. Lui, noir sur blanc, le Seigneur lui a dit que Trump, il va passer. Mais tu ne vois pas que le message que tu es en train de donner, de propager dans le monde entier, tu vas sortir une fausse prophétesse. Oui, mon frère. Jacques. Mais est-ce que dans vos autres professions, parce que est-ce que vous connaissez que Trump a sali pour les États-Unis ça n'a qu'une reconnaissance il y a Jérusalem comme capitale il y a acte one dans le plus de Yamo et vous voyez que Nzambe na yo simate que Toyo azana nzela malamu Nzambe azwa lokumu oyebi ke Nzambe bakorompaka ye te okoki kosala Bible elobi boye Dieu il est celui qui sonde le rein et le cœur. Dieu c'est celui qui voit une fourmi noire sur la pierre noire dans l'obscurité.
non okoki kokende na makanisi na yo ya kokorompre nzambe nzambe nake na Jérusalem nzambe na bengi Liliane este prophétesse aya tosambela yo ozolakisa bato ke oyo okei na Israel mais nzambe ntango aza kosonde makanisi na yo amoni ke c'est l'abomination okanisi ke osepelisa ye. C'est comme ça avec Dieu. Akendeki pour attirer attention ya bato mais pas ya nzambe. Ya nzamba sanzaki. Bato bele baza komi tuna babi mais profession ne bimi nzambe a sanzi trompe. Mais alors que oya koti sika bango baza ba démocrate, bango kutu nde mutu balingi homosexualité. Yo mo kutu comme mon Christ ya solo aza ko boya ngo malgré ka kuta ki yango mais oya yesiko bango nde kutu pana bango il faut kota tina Afrika pa na biso. Oui. Wanande likambo. Wanande parmi les 3 points que le Seigneur a donné pour natine te tope sa moto ya koti babengi Biden na français, Biden to English. Mutu wana nzamba lobi boy. Soki akokende ko marcher selon ainsi dit l'Éternel te. Chaise roulante na yeza. Nzamba za ko pesa ye ba etimeton. Esengeli abenga Amérique mobimba. Peuple na ye pour na repentance ya eloko balobi ya homosexualité. Loko la Trump tant to pesi message à lobaki akoka kosala yango te. Aibisaki batoraye que il fera pas ça. Et puis il y aura pas une maladie quelconque comme elle est en train de parler là. Mais tango yango yaki la kanti ki a changé ki langage. Kasi Trump alobaki ekosalema te. Zamba pesaki abiso ki alingi na vandise na kiti abenga Amérique mobimba basa la repentance ba renoncer na homosexualité ba renoncer na abomination mpe na discrimination. Ebisaki alobaki ya zakuna te ya kuti makambo ya koka kobebisa ngote mais sika wa boye oya koti nzamba lobi la première des choses et sengeli atambola selon ainsi dit l'Éternel. Ce qui atamboli selon ainsi dit l'Éternel te nzamba oboma yete nzamba robuka ye arovandise na kiti mukili mobimba boyo kango ndenge nzamba lobi nzamba kobuka ye abuke mkongo abuke makolo abuke maboko akovandisa ye na kiti akokoma den abando tangisa basoi Amerika akolinga te ko utiliser mutu aboloko la président oyo aza na sima na ye nzamba kosala likambo yo mokili ezokanisa te ke akoki kosala. Mama tikala tunongo tunapamba te solo ya prophétie na mboka na biso ekoma lokola lipate ya kundia esike elaleli ya moninga ende mutu alongi yoka likambo tango yo prophétisaki ke Trump akoleka eza na bayo pe ba prophète na ba prophétesse lokola yo balobaki ke nkolo kaka nzambe wana moko to yeba te nzambe nini akoloba kaka nzambe wana moko kabia même tozolo bila prophétie ya mama Liliane tayo mais liboso na yango nyonso tokomona likambo babengi prophétie kosala pe mbulunga na mboka na biso République démocratique du Congo bayike misusu balobaki ke nzambe alobi na bango eza Trump akoleka yo na ngambo no Trump akoleka te na yoki na 4 éléments oyo nkola pesa ki yo kesala ke Trump aleka te na yoki kambo raciste ebimi wana na kati ete alingi ba yindo te mais kotala penza na bomoto beto komona ke Trump alingaki batu mwindu makasi atie bango pe maboko tango lingi olobana eloko nini olingo mema na kati na bato pe yebisa biso na est-ce que olingi komi benga ke yo bimi molongi po Trump aleki parce que basusu e po Trump aleki te po Trump aleki to olingo mi benga ke po to moni lelo bengi si biso presto ya liboso na eza lolenge pe ya kozwa mapeka te ya kolobete ngande na longi po soki totali malamu bato bavotaki Trump kino lelo ye moko akoloba ete alongaki na wana okoloba nini machine a voté ekosi to na lolenge nzamba pambola yo la princesse de l'Éternel oyebi na lingako a cause ya sagesse ozalaka na yango mpona kotunaka bamituna mukanda na nzambe lobi boy toute autorité vient de Dieu. Trump bakoki bavote na bato mais tango makila ya ainsi dit l'Éternel ebimi ekangi ye na kingo nzamba azomona yango makila ya bato oyo bakufi na bokonzi ya Trump batu mindu babomi batu aboyi ba discriminer batu oyo bavandaka na mboka wana bazali kobenga balobi solo message oyo opesi wana yo vanda wana Amerika teta musukala okoma mais awa tokoloba mutu moyindo azwaka lisusu ration te yo oyebi yango ndenge nini
ezala noir américain ezala noir oyo akei toza na message nakanisi natindela yo message oyo Trump azali koloba ete africain nyonso avant alongo alobi ete nga naza kokoba manda na ngai africain nyonso kanda ya message oyo natindaki atomboki bayebisi nga na bato ya maison blanche babi atomboki alobi boye africain nyonso po akota na Amérique esengeli adepose $15,000 na compte oyebi yango te oyebi yango te natindela yo message yango oza nango na kati ya telefone bayike bana yango racisme ya Trump eyebani liboso na kiti na bokonzi na nzambe yango nzambe abwakaki ye mokanda na nzambe elobi boye que tu sois chaud ou froid. Mais si tu es tiède, je te vomirai dans ma bouche. L'Éternel a vomi Trump. Moi, je ne peux pas dire qu'aujourd'hui, message à Trump, ne matisinga message à Tshisekedi, Chilombo e matisangate, yende mutu azana mboka nanga, yende mutu akokamataki ya tindelinga atalipa, nali ya te, message à Joseph Kabila, e matisanga ite, na bambula nzamba pesaki ye, na tango nzamba ye kolobake esili, na komina ke kotika na senko, e matisanga te na landa bango bapianga mwa kia na somba ta lopongo ta mutuka na tambola makolo te ekende matisanga obele ya Trump. Jacques. Mais est-ce que makambo nyonso auto taper na Europe parce que le prophétie eza y Amérique et puis Europe est-ce qu'on soit tant il y a pour mon ambassadeur parce que l'ambassadeur des États-Unis aza c'est vrai au Mélaki Maison Blanche mais il y a tambola papea ou la quartier na biso ya Kinshasa est-ce qu'on soit tant il y a beaucoup d'anaïbe au solanaï mais finalement tant Nzamba il y a Nzamba na yo alobelio azo frappé Trump a zuté l'élection parce que azo nyokola banoir siko Nzamba na yo alingi banoir ba dépendant kaka na américain to abo opeso stratégie to ko Afrique to fanda ce qui Trump a dit que abo mutu pana bango et donc on a bien le dire exactement mutu battre il est venu pour travailler pour l'américain d'abord à sa président il y a américain ce que Nzamba c'est là biso to mettre en loterie to que les États-Unis sur la amélioration kuna et comme problème dans l'eau l'assemblée Nzamba pambola yo Jacques Kalonji Nzambe alobi boy maudit soit l'homme qui maltraite l'étranger qui se trouve dans son pays. Ézéchiel alobi bongo que ces biens seront partagés, ces bitins seront partagés par des petits ou des voleurs, parce que lui n'a pas protégé des étrangers qui sont passés par lui. Yami balena kozong selo koloba boye. Bato yo baza na Amérique oyo Trump azali konyokola o baza kobenga baliba bazali bapayate bakeite na clandestin baza bato bana mikanda baza kobenga bango ba noir américain akata bango ba ration même mwana muke je bénis le Seigneur même mwana muke tozana mwana moko ya 9 ans que je viens de causer avec la famille ceux qui va autoriser na koloba epa ya papa André mwana ya muke oyo azangaki ration pona tinete akoki kokende vanda na baninga te atanga cet enfant là aussi longtemps que natango Trump mwana wana akokaki aza na ration na ye mais na manda na ye nyonso même ses parents me témoignent que mama biso awa to travaillera ti samedi même dimanche to kenda msala mais natango ya Obama nazozongela oyezoloba ke batu mindu bazonga mboka na bango oyebi na 2008 d'abord 2006 Nzamba zoyebisanga boye amoni molinga ya mwindu nasina lobango na ndeko René nasina lobango na yo na Canal Kin amoni molinga ya mwindu eza komata na Amérique nasina na loba yango na princesse de l'Éternel mubali nanga alobi mama wana olekisi bishop Don Tayo alobi wana olekisi olingi oloba nini que soki Bill Clinton alongwe mutu mwindu mutu akozwa est-ce que yo otanga makambo ya ba-américain te que un noir ne peut pas prendre bokonzi na Amérique oyebi yango te nabi wana ezangai te nga naza na mabondeli mpo na mboka na nga mpo na délivrance na mboka na nga mpo na guerre ezaki na est mais tala makambo Nzambe azolakisa nga tozaki na etuluku na bato tala makambo Nzambe aza kolakisa molinga ya pembe emati ekomi quelque part ezongi eza réduite jusqu'una se molinga ya noir emati malembe ti epanzani ezwi espace mobimba
ngai nazokrie makambo oyo ke mutu mwindu akozwa bokonzi Amerika. Mama tika makambo oyo oyebi ba américain bien. Tika makambo oyo. Est-ce que tango Obama yaki kovanda na bokonzi na sina zwaka lipa na maboko na ye to ya mama bokilo na ye to na kendaka na Chicago kuna na lobi baka belange loko sina zaka kawa na RDC mapeka nini ya matinga nous devons commencer à Jérusalem, Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Amen. Tout ce américain et bien c'est la prophétie venant de l'Éternel. N'avait des soucis parfois que cause à la bateau fixé mis sur la banque pas bidel. Aussi au long côté wanapo au Koité aux arbres c'était la main. Tout y a dans la République démocratique du Congo na ba prophétie na yo oyo pesa mais mingi ndeko René na lingina fanda mingi na prophétie ya mwana mboka le président Félix Tshisekedi oyo yo sakolaki mingi lisusu koleka opakolaki mafuta oloba ngona ba émission na ngana habité awa émission koleka na Kinshasa soko ko bongola maloba opakolaki ye mafuta. Alors lelo opesaki pe na mikanda opesaki ye lokasa kolobete soka koti na bokonzi azana biloko nkola ko senga gratuité ya enseignement afuta ba soda asala boy. Est-ce que lelo tango kota la président de la République na ebonga oh ta la population oh okoki komi zongi sakati no lobaki ya solo professeur pambate to mona tabi be ko exception de ko Jacques Yohane penal baki voici l'agneau qui ôte le péché du monde, c'était Jésus-Christ Nazareth et yemo kotanga koti na prison lobi atebo ke nokotuna. Est-ce que za yeto mosusu na ko mona toto zela mosusu tango ko vanda prophétesse Liliane Tai kotala lolenge mboke kokeni kotala lolenge population ko sala mbouteillage kotala population ba ko beta makolo o kotala ba soda lolenge ba kolela o kotala makamnengo ko kena mboka. Est-ce que vanda katoko ba est-ce que prophétie on nzamba bisenga ite mwana ya Tshisekedi le père akobima so ba pesi ete makile kotanga na mboka maloba na yo o regretaka te na lia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo Achayo na mwamba la minito na kata pena katikata saga fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que ça on a eu galère na niveau 0. Tout ça la boy. Moi il naza na mbongo vraiment mingité. Mais nazo tchela bino moi mkio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pona zela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Yesi afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli. Tika boyeko. Yiso mona makama bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman, leki nanga yebisi ngai mena ndimite na lingi na mona ki mona mbeso poli kamba boye na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali à distribution ya ba produits alimentaires na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte bandeko on bazana niveau Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10 $15 donc so na mbongo te ndeko na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa la boutique Nazareta est ici à Kubungate toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent. Direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face à l'église catholique Saint-Vincent Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Non. Nazareta. Vous allez la Congo Sili. Julia.
ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, dans le système en bimbi, dans le Shingon. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça, c'est du sérieux. La princesse de l'Éternel est comme Kolomonayo. Ya liboso na kolobaye te regret ata muke ya lite parce que eza ainsi dit l'Éternel. Ya mibale naze koyebisa yo ke mafuta o eza na mutu ya Félix Tshisekedi Antoine, le président de la République démocratique du Congo, donc mon pays. Otsogi na komi na Amérique na lingaka batu nyonso bayeba ke ngaza congolaise. Soki na komi na France na lingaka batu nyonso bayeba. So na komi na Allemagne to na Hollande na yebi ke batu nyonso même na Weekend Kingdom batu nyonso bayeba ke ngaza mwana ya Congo. Nde kuna na wuti na lingina yebi soke mafuta oye tanga na mutu na ye bwanya mayele bososoli eza mwa mbalo nzamba pambolo oyo yo zolo bake batu bazolela Tiffany Mukwa na tuni boyi na 2013 2012 2013 2014 2015 Congolais a souffrant ndengenini et bon on a 2016 2017 Congolais zai kolonga makolo na Kinshasa nyazo ya na ville na lobby aza kokoba te akokoba ndenge nini atindi babis akokoba ndenge nini atongeli bino banzela oyo na ndenge koko no alingaki asekwa aya kokota na libumwa mutu mususu asala incarnation akokaki jamais batonga ba eloko oyo babengi oyo lokola na kuti na Afrique batongi yango nde na Nigeria nde na kuti ezali au moins na 120 km ya yeloko oyo babozolo ba wasot moton 120 km bozole kalikolo ya mai yango nini ya océan 120 km bozo tourner Nigeria likolo na sot moton otaliboy otaliboy zele ye kotaboy muso ye mataboy mususu mais ya tongeli bino yango e diminuer yo zolo bani yo yebiteke ba Congolais banko ba Congolais bazanko akosakana te ba Congolais basi balanda moro eloko normal mukoni tant bacheli bino changement de mentalité mukonzamboka ko kriya ngozo kate Congolais ngana zana mutu ya mutu ameminga po atako na lobi bongo na zina nukia te Congolais zotika nzela na yo ya za koleka zokende ko bare nzela mutu mususu e créer embouteillage tote et pas isoto moton batonga on azolo baba 120 km ba 60 km tina kende kokoma na Ebadon na longo Ebadon na kende ado Ekiti na longo kuna na kende na kote ya bandeko na ngai Patrick oyo na bayibo batambola kalikolo sote moton mais okomona mutu moko take ko kare mususu nzela papa est-ce que il dit que Félix c'est qu'il a tika il a 2 ans là la kitisi mon gomo parce que est-ce que nous sommes le bébé wana il katika il a 2 ans et je rappelle basani nzambe lokola yo basango bakendaki kotikela ye mukanda ba rappeler ye kaza na obligation ya organiser élection na kanami gidia wana 2023 tu ebio ekaki tu makamyo senge le lobatu la muki ko lo mabe pona basango so yo position na ezanini ozolo bandeki mona basango ke Félix Tshisekedi 2023 point J c'est fini to Félix Tshisekedi nzamba ebisi yo continuer ndeko Jacques na kaisisi na pesa yo réponse tango Tshisekedi alaki nano na 8 mois na bokonzi na zongeli tango akokisi 2 ans yakoyebisa que l'Éternel a dit Tshisekedi azali na ino na esei akuti mboka ya kokufa na 2023 élection ezate na yebisaki yo ke lola alobaki yango nazoloba makasi nzambe alobi ke na 2023 bo trouble Tshisekedi te mpo na ntina ete azali na esei ya kosala asala 5 ans ya esei avandisa makambo justice evanda banzungu evanda bakotisa bakantine populaire babongisa basaleur basala makambo nyonso mpo akutaki na nzungu eloko te de deux nalingi
ngaye biso boye nazo loba boye kolandisa lolenge ndenge ezobima lokola nzambe akotelemela ta constitution oyo nzambe atambolaka mpe likambo eza te mpe na mibeko ye moko azali élection eza te nzambe alobi na ngai boye na 2023 nayebisi yo likambo ndeko Kalonji Jacques Tshisekedi alaki nanu na 8 mois na bokonzi naye komona toye kosolola ete Tshisekedi na 2023 oyo bakoyuyaka na oyo lola ekangi elobi moto ya kotrouble volonté na nzambe programme na nzambe nzambe akotrouble yo na mboka ne mobimba nalingi nayela wana bandeko na biso oyo sengo oboye tango Tshisekedi akosala bokonzi deja balakisa eke bakoakompagne ye te on le sait bien balobaki akende na binzambe nzambe ba église de réveil on le sait très bien d'ailleurs baza ko regretter ndenge nini basigna message prophétique ya ke Kabila abima bakepesa ye bazotuna nga topesa directeur de cabinet kende kopesa ye baza ko regretter de fait que basigna ki message prophétique ya koloba ke mwana Tshisekedi akota e nasuka balobi bako accompagner ye te lelo soki balobi ki abonga makobima lokola bazalaki na makasi te ya koloba ngo na tango ya Kabila po soki balobi yango bakombita nde yango yo bazui place bapema bayebisa pe ata Tshisekedi bongama na 2023 o bongisa élection na lingi na yebiso tuo lokola congolaise o azana litanga ya makila mutu msu na kati te na lingi na yebisa yo ke nzambe alobi boye yeke 2023 élection ikel vert hakuna élection ku 2023 nazopesa message ya soutien te ndeko soki paster muku nalobi yango c'est-à-dire ayoki yango ntango naleki na yo na télévision naleki na Tiffany Mokwa koloba ete na 2023 oyo baane 5 eza baane ya préparation il y aura pas des élections l'acception déjà pour notre princesse maman nga nalingi otala na caméra na ebiete maman Liliane ozalaka na soni te talela biso na no caméra kabia molobi ke ndeko Mukuna le vert Pascal Mukuna alandaki oyo lobaki bon c'est qu'a triché voilà to leki mais nalinga tuna yo na propagande yo so bandi pona mwana mboka Félix Tshisekedi na lolengo so telemi okoloba parce que likambo mwana mboka Félix Tshisekedi soko koloba ngo ton na yo za la kabobele likolo olobaka yango penda na esengo pe olingaka te babuka yo ozui combien na lobi on a c'est maman Lydia bafuti yo mbongo boni oyo komema déjà ba parce que oyena ngona komba prophétie pona peuple congolais banga kaka nzambe soko lobele ka nzamba lobi peuple congolais akita maman Lydia likanisho yena ngo élection kozala ozui boni et puis pona soukisa mi ba na compte ton enveloppe akaki tozo précision et puis yebisa biso yo kanisi penza tango lumbe ko telema pepe kongo sa fongoli miso au côté la bato nyonso bakoma kota l'émission politique ba asi ba fongoli miso yo kanisi ki bakobanga prophétie to pe ba mayele no sangisi pona kofandisa mwana mboka Félix Tshisekedi tango lumbe ko ya okozonga simato bake nzamba kosa kingai bato nyonso pe ba o ba bundana ba catholique ba eshua Kabila amekaki alongite bongo siko Félix nde akokoka question nga ya suka ngwana nzambe apambola bino nyonso bana mboka eloko ya esengo ezaki boza ba congolais ya 100 esepesi nga malamu siko nde nayebi ke oyebi kala nzambe akoyebisa nga ke ba opposants ce sont des sorciers nayebisaka bino yango mikonyo tosololaka ngo na papa René tosololaka na yo moko princesse tosololaka na ndeko Jacques koloba ete nalikaka na émission koloba des opposants ce sont des sorciers muto ya luki mwana tete bambula suki apembe bando bimaloko ya Liliane Estetayo sima na yango akutana musala na nzambe moko lokola yanga lula tangu na kufi na lamuki na sambeleli ye akeya boti mwana yoka bandoki pesa biso mwana yona nya yebisaki yo bota yona nya yebisaki yo bota c'est ça les congolais et les congolaises yona nya yebisaki yo pesa comme musala nzambe mwana ngo nazo comprendre te abime mwana yo bapakoli mafuta mwana azopela moto na ibinde na opesa bino yete bino moko sala bozwaye bokomi lokola batata ya Gédéon tata Gédéon doki akoloka Israël
bongo azolela Israël pasi boye Israël ango pasi nzamba ye kozwa Gédéon abikendo buka bakisi ya tata na ona bandoki nyonso alokaka buka dago na tumba epuis kimamboka tango Gédéon akei kosala misala nango abebisi ezalaki likambo ya koloba boye badago na nyonso bato adago na bayebisi tata Gédéon mwana na yo aye kobebisa ndako na biso abebisi kisi na biso babengi ankisi kimboki na biso abebisi lukele biso mwana na yo totumba ye toboma ye moko bible elobi ete tata ya Gédéon atalaki ti alobi boye abi soki dago na aza nzambe atelema ase justifie soki nzambe likolo oyo apesi Félix Tshisekedi aza nzambe oyo aponi bakongolais bazwa kimia bazwa esengo ali ya matembela mayalala ke kuna babwaki bibembe 10 kote kuna balie bango na ngando kote kuna basali bango na boye bavanda kimia nzela ezali kobongama malembe tikino tokokoma soki bandoki ya Congo o Mobutu alobaka ke bamizipi défunt président Mobutu alobaki bandoki azali bamizipi na dra bandeko ya Congo nzoka bolokaka ti polele boye botika nzambe nde alobi nazo répondre question na bino question na bino bolobi soki batielinga na compte combien soki bapesi ngai enveloppe ya kaki epai ya Tshisekedi mpo nakotela ye tika napesa réponse ya facile bato bapesaka baenveloppe na bakotia na compte ebele batikaka yango ebele mpe batiki yango mais je vais te répondre une chose que la parole de Dieu déclare que l'or et l'argent appartiennent à mon Dieu. L'Éternel qui m'a donné la mission sur le Congo, si tu sais que tu me donnes, je vais prendre. Si toi tu me donnes, je prendrai. Si l'autre me donne, je vais prendre. Mais cet or et l'argent que tu vas me donner, comme l'Ibonza, ça vient de mon Dieu. Parce que Nzambe nangande akela yango. Akoko touché à pesa. Problème exactement. Oh, ngana zo yebsayo, eza ainsi dit l'Éternel. oyo nzambe ayebisaki évêque Mulumba o monseigneur Mulumba alobi omoni yo namoni yo dans 4 jours ozokende na Lubumbashi komeka te soki okei kuna kor na yo ekotikala kuna bakokunda okozonga awa te benga mwasi adefe ndeko na yo akei nazobenga nazozwa secrétaire particulière na ye amata Lubumbashi te parce que mboka ezobeba bakokanga ba frontière oyaka lisu na bamakambo akobangisa ondire soki nini olingi nini finalement assistant yaka secrétaire particulier yaka allez boyoka bokende changer babillet nzoka nde ngai na mabondeli anakolala nzala ye kuna sa somba atindi bakende somba babillet bakende Lubumbashi tala naza na nzambe oyo akosaka te. Merci maman. Alors pour Tosilisa, est-ce qu'on regrettaka ndengo za prophétesse? Ce que vous avez un prophète, peut-être bangaba yo kayo facilement, balingaki pe ba une valeur ndenge bazaka ba prophète parce que ebele ya ba prophétie o mibali ba pesa na ma konzamboka na banani babima na mituka babima na ba building mais yo bando ko lobela biso ba prophétie tout le monde ba yambaka ote tout le monde pe na loka malonga te o regrettaka pona nini oza prophétesse ndekoranga dekorene tika nzamba pambola yo na regretaka na eloko te parce que moto oyo babengi Michel azalaka toujours koyebisa bakonzi ngai tala nake kopakola Félix Tshisekedi mafuta nzamba pambola ye mokonzi na mboka afukami na biro na nga kuna naza na mouchoir oyo apesanga po libonze yalaka te po bapesanga ti lelo mpe nani bapesanga te ntango nake mpo napakola ye eza na bakestion nzambe atunaki ndeko oyo eza na mabolongo nzambe alobi boye soki ozwi bokonzi eske okosala boye eske okosala boye te eske bakoso na kisi te eske okota maji te eske okosala boye te nani napakoli mafuta te napesi yo viole osimba na maboko soki osimbi yango kobuka na yeno te me nzambe azotuna yo soki omoni ke okokota na bikota kota pesa viole nanga praise the Lord abi te mama te oyo nzambe na yo alobaka na ngana changer discours ke na kozala premier ministre te ngambe mokonzi mboka oyo alobaki tokomi na stade oyo soki nzambe no apesi nga bokonzi na kosalela yango na kosimba eloko te mokolo nzambe akolobela nga ke Tshisekedi asimbikisi bwa ba journaliste te
nakoya koyebisa bino tala Tshisekedi asimbikisi nzambe alakisaki ngai nayebisaki bino yango nzambe alakisi ngai batie katini makila plein nzambe abi abomination bato ya pusi pembeni bato ya kala oyo basalaka bokonzi ya boboyi batambolaka na makila tala bango babengi ye yaka tosala boye tosala boye yobondela ntango ya ye quand je prie nalalai kaka awa bokolakisa place nalalaka wana na altar bongo siko ntango kaka ye apusani atali bango nyonso boye abime na vision nzambe alakisi atali bango nyonso abime nakanisa bobengeli ngai likambo ya bien oyo nde nini abi chute aleki nzambe na ngai alobi tombola président Félix ayamba yo te bao nyonso ozo baprofese ata moko ayamba yo te me mibali toyebi ke baprofete mibali oyo bapesa sango mpo na président mpo na nani bayamba bango. La provision qui est très excellente, je peux dire c'est la respiration, la souffle de vie que j'ai dépasse toutes choses. Nasina pese réponse ya ke baike batiki yango na banque ba mususu po bazate balie yango te. Naza sûr et que mukolo ezali parce que tout vient de Dieu. Ndeko, est-ce que ozali koyeba makambo mboka na Congo lokola oyo? Nzamba boyi makambo vaccin. Tozo kende koluka to mona mkonza mboka to pesa ye na lali kaka awa. Na lali awa 2 mois et demi. Tant nazui ya nayebi malade yango nzamba yebaka yango te nayebisaka yo nzamba alobaka virus wana ye ayebi yango te sikoyo ntango soki eye bakongole bazwa te nzambe alobi bazwa yango te nzambe nde alobi na ngai depuis mois de mars oyo etali bango etalinga te nga asali mosala na nga te ngai na maseur nga nasali mosala na nga je dis ainsi dit l'éternel. Oui, maloba epai ya Jacques puis maloba epai ya maman Tiffany puis ainsi que tous ici. Je crois que tous en commentaire pour ça la tête Boyoki maman Liliane prophétesse Ngauti Koloba to retenir biloko mibale Nzamba lobi 2023 Félix Tshisekedi vert vert. Deuxième chose, tu as retenu na suka awa mangwele oyo ya coronavirus. Na congolais bazwa. Ministère de la Santé Zombongama, mais Nzamba lobi na monoko ya maman Liliane bazwa yango te. Tu évites campagne contre campagne. Qu'est-ce qui va se passer? C'est à vous maintenant de juger vos organisations dans la. Merci. Tiffany. Moi maloba ya suka ya pona émission mokola lelo na tondi ba confrère na ngo bazana isika matondi na yo pe maman Liliane tayo kolobaka ete malobo nyonso to ebimi na monoko maman Liliane donc etali kaka maman Liliane lolinga bimisi yango na nzambe na ye oyo apesaka ye maman Liliane merci na mituno ezalaki ya biso biyano ezalaki ya yo matondi ndeko rene. Merci beaucoup balandi ya émission oyo epai nyonso bozali toyebi na bino. En tout cas, merci à Mingi. Tu y mbaki pour la bino maman Esther Liliane Tayo Oyazali à Mosakoli pe a Sakola ebele oyope et salama boyoki yango na maloba na ye o auti koloba. Oyope alobi ya sika oyo na salamite o etali vaccin na o etali élection na 2023 oyo alobi ke ko salama te nzambe kaka mutu ayebi. Mena yango biso to yebisi ye Nzambe apambola ye, apambola misala na ye, akoba kozala bobele intègre pour ete Nzambe azali na besoin na ye lokola engongolo pour ete alobelaka biso makambo uta epai ya nkolo Nzambe. Biso tobi na bino merci. Tosungamaki na bandeko oyo bazalaki na biso elongo bazali ebele. Mo tokangaki kombo na bango ezali na caméra ya liboso ezali ndeko Luxon Lukombo. Caméra ni balé zali ndeko JC Biamungu Nason ezalaki ndeko Arnold Sunda lumière ezali ndeko Obi nayo et puis réalisation et pas ndeko Apo Nzuzi mais tozali pe na ndeko na biso oyo ya le Nazaréen o azalaki Alain Kakala o azalaki na biso elongo en tout cas merci beaucoup boyoki ba kombo wana nyonso ezali ba ndeko ba sungi pote to koma pa na bino toyebisi bino merci mbala na mbala to bana kokutanaka na esiko po to lobisa mosai na nzambe ya mibali to lobisaka bango mingi pe bazwa litomba ba musu bazwa mituka bazwa ba immeuble mais oyo lokola za mwasi to lobisaka ye to moni bo réagisaka te mais to bi ke nzambe za kosala ya minene nkola pambola bino pa bozali merci merci na bino merci na ya bakiti na ba mesa atanya ukondoko
namona yo natia yo na mwamba na minute oyo nakata mpe nakatikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni. eloko te ebi ke ya modiro aotravaille te mikolo donc nde toza wana biso yo galère na niveau 0. tosala boye ngai naza na mbongo vraiment mingi te mais nazotiela bino mwa moki oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh maman comment nde bongo donc yo pesa ofuti mbongo kuna partir à poto biso toya tozwi biloko nabengi ya Scotty agence mo efungami kombo nango Nazareta. Nakufi agence lisusu nakesa su mulongo kuna kuna eza mambo mulongo te ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli tika boyeko yiso mona makama bongo na monte bat bapesi mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence ezalaka mais yango ebandi mama leki nanga yebisi ngai mais na ndimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso torécupéré biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires. tosali po tosunga bandeko oyo même baoyo baza na peu de ressources comme nga boyete bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo, à aux yeux de l'Ogolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique. Ah, c'est ça, l'école. Bon numéro de téléphone, vous allez monter. Déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareta. Nous allons la Congo ici. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Il y a modé, il y a un fufu. Oui, pour la Nazareta, dans un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. aza mwana moto te po akosa ngai abongwani mpe te po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazareta lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandi elobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisika na elongo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani mpe